Soki olingi ocharge conteneur, olingi osomba TX, benga Kadi. Oyo nga nalingi nasomba Amer, benga Kadi. Wangler nde ezo regner. Porte moko to quatre porte, benga Kadi. O Hyundai, o Mitsubishi, o Nissan, o Prado, o Evoque, Kadima aza prêt. Ah, bandeko na biso nyonso na RDC moto oyo aza na posa atinda biloko na ye ekoma na kimia nyonso na Congo, aleka na agence Winner Star oyo bureau ezali na République démocratique mobimba. Soki boye awa, bokozwa ba réservation na bino, visa, hotel, et puis bato bazali awa oyo baza charge ya kosunga bino mpona kotambusa bino na mboka, kosombisa bino ba marchandise na kokanga. Numero na ngai ya telefone, ndeko akopesa yango, ekozala wana mpona motu nyonso oyo alingi aya kosala conteneur na ye. E mpona baye oyo bayebi lolenge ya kosala conteneur te, nga naza motangisi, nakolakisa yo ndenge okosala, ndenge okosala mpe ndenge okoganye. Oza moto ya sika, oyebi te ndenge nini okoki kosala oyo basalaka conteneur, ndenge nini bakakaka yango, ndenge nini nakosomba eloko nini, nakosala ndenge nini. En tout cas, wana eza mosala na ngai. 19 ans d'expérience, 19 ans na Dubai, na mboka oyo, kaka na domaine moko moko oyo ya kosombela bato biloko, kotinda na koyamba bato basombi biloko batindi. Mbote na balandi nyonso basepelaka koyoka Epenge Fofana. Soki naza awa, esalaka esengo mpo nayebi ke bino nde boza baoyo bolandaka biso. Awa ekomi trash na bino ya PMS, pesa moninga sourire. Awa tokolobela politiki te, tokolobela bapasteur te. Awa eza uniquement espace nalobaka na bino keno comme gardien du temple, c'est-à-dire esengeli ozala élève pembeni ya maître na yo. Pembeni ya maître na yo nde okoyeba lobi oexplike bato. Mwana mboka Eliezer, heure oyo aza soki na Assemblée nationale, heure oyo azolengela mambo etali parti politique na ye, heure oyo azolengela mambo etali baetide na ye, to azobongama na kikosene peut-être kosala campagne na ye, mpo d'ici là CENI azobelela élection, d'ici là bacampagne ezobanda. Nde ngai soki tozwi moto ya libanda ayebi histoire ya PMS te, ayebi histoire ya pesa moninga sourire te, ayebi bahandicapé te, ayebi baveuve te, ayebi baorphelin te, ka elongi oyo bomonaka akei kotala centre tel, akei kotala centre ya Kabinda, akei kotala centre ya Funa, akei kotala centre ya Bon Marché, akei kotala centre ya Kitambo, akei kotala foyer Lac Numero, commune ya Kinshasa, to aye na centre ya Kalembelembe, to aye na centre ya Mushi. Mwana bino yeyo osi ota tozolala tozolamuka nde bato bazobotama. Lolenge yo osombi mutuka lelo, nde mpe moninga azosala projet asomba mutuka. Awa eza espace ya PMS, awa bokoyoka politiki te. Me moto nyonso oyo alingi asunga PMS, moto nyonso oyo alingi aede, mpo bomonaka baaction, okomona entrée scolaire nde ozomona na siège, ozomona basac, ozomona balivre de première ti sixième. Biso toza bato ya télévision, oyo eza radio te. Radio eza radio, mais télévision eza radio te. Nde ozomona bacarton oyo eza ya fondation ya PMS. Biso toza bato ya fondation ya kombo te, toza bato ya action. Yango omoni, soki olingi ozala pembeni ya mwana mboka Eliezer, esengeli olakisa biso baaction. Yango omonaka babiso baepenge Fofana, toza bato heure moko na terrain, heure moko na plateau, meme na ke na province okomona kaka nzinganzinga na bana, mpo tozoyekola, tozokoapprendre. Maître na biso aza kopesa biso. Toke Sankuru na Manix ya Kembolo. Tozalaka pembeni na bana. Toke Kasai Central, mozomona toujours toza pembeni ka ya bana. Osomba ata ba bazoka, osomba ata ba bombo, po kuna bombo eza problème. Bazoka eza problème. Eloko kutu ya pema oyo eza problème. Momona kaka tosangisi bana, ozwi biloko ya pema opesi bango, batie mupepe, bazosakana. Ozwi ba bazoka, ozwi ba bombo. Ndenge ozomona image oyo. Na province, eh? Na Kasai Central, awa na Kazumba. Okotala na lupangu honorable ava bima, ozomona ba, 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 ba papa na biso oyo oyo bakangaka bandoki. Qui te dit que moto oyo aza handicap aza ndoki? Nakobima ka awa bakotuta nga mpe nabukani lokolo. Plus surtout na centre ville awa osi ata bato baza ebele, mituka ebele, bamoto ebele, nde ba accident mpe ezali. Lelo Jopoi nani andimaka ke Jopoi akozala boye? Jopoi oyo tielanga video ya Jopoi. Eza nini? Eza AVC? Eh. Asalaki AVC? Asalaki AVC. Asalaki accident na Lubumbashi. Aye koto oyo. Asali AVC ya gauche. Parce que neti bazo remonter ye asali ye bazo remonter eyebisa sikoyo abeti sikoyo général. Ça fait combien de temps? Une année. Une année wapi? Yo nazalaki na yo, il n'y a pas une année. Asali une année 4 mois. Non mais avant, avant tango ozalaki koya koluka ngai. Est-ce que tosali plus d'une année? Oui. Nakoka kotambola te, ata kotambola te, akomi kaka bamema ngai, balisa ngai. Ngai awa nabeli bato nyonso, moto ata moko aye te. Nde nabeli wana ezela kosunga bato, ngai oyo batiki ngai na mpasi. Kolela te oluki mosungi ye aye ozolela kolela te kaka nde motema oyebi kolela wana yango nde ezokoatake banini kolela te mobali kolela te kanga motema eza makambo ya mokili ezalaka nde wana Alobi azeli ba autorité baye te. Ba camarade na ye ya classe baye te, mais asengi na mwana mboka Eliezer ya kopesa nga sourire. Nde lokumu ya yo moto oza na France, yo moto oza na Canada, yo moto oza na Allemagne, yo moto oza na Kinshasa, même na bapasteur lokola ba Gilles Bumba, bapasteur Claude Kabundu Alesa oyo bazalaka derrière action na biso. Ntango ocontribue na cahier, ntango ocontribue na balivre boye, nde omoni lelo Fondation Denise Nyakeru distingué première dame na fondation ya mwana mboka Eliezer PMS pesa moninga sourire. Ntango basangani, ozomona awa bakomi Denise Nyakeru, awa bakomi PMS, deux fondations basangani. Otali kote oyo mama Viviane, Fondation Viviane na Mungafula, kosangana trois fondation oyo, eloko esangisi bango eza action. Omoni Fondation Viviane, Fondation Denise Nyakeru distingué, kote oyo Eliezer Tambwe PMS. Eloko esangisi trois fondation eza baaction. Moto nyonso oyo akontribuaka na PMS, moto nyonso oyo azwaka même ata un likuta na ye, eza bien kopesa dime, eza bien kopesa action de grâce, mais est ce que eza malamu kopesa pasteur oyo atelemi na chaire azocrache sur bato, oyo atelemi na chaire azorespecte ata institution ya république te? Oteyaka na église parce que mboka eza na kimia, oteyaka na église parce que bato bayaka na église na yo, mais eza bien kopesa action de grâce na pesa moninga sourire na bafondation oyo eza sérieux, bafondation oyo eza na basiège. Biloko oyo opesi, momoni ke biloko wana eke Moneditu, omoni ke biloko wana eke Goma na Nyiragongo, mais bato bazozwa, bazobénéficie, parce que bokomona baimage ya PMS na Goma représente na mwana mboka Boviki. Awa bokomona image ya PMS na Sankuru, babimisi bato na hôpital. Okomona image ya PMS na Mwenedito na Lomami, présenté ka honorable Mbaya wa Mwadi. Bokomona image ya PMS na Mbujimai, ye moko mwana mboka Eliezer. Bokomona baimage ya PMS na Kinshasa, PMS oyo etongi WC na centre ya bahandicapé ya Vélodrome, PMS oyo etongi WC na wenze oyo ya Kitambo, wenze moko eza wana, mais à travers ya PMS, plus de 18 heures batikala kozala na WC te. Raisonne, mama aye na wenze 6 heures, alongwa 18 heures, 19 heures, fa afutaka mbongo na bawc ya bato, mais à travers ya PMS batongela bango WC na foyer plus de 22 ans. Ezali kaka moto asali besoin, atie na pont, bakebwaka na libulu. Osi ota bâtiment wana, bamagasin nyonso oyo etali Kasavubu, etali zandu, affaire sociale nde ezwaka mbongo, baza na WC te, mais à travers ya PMS batongela bango bawc na banorme oyo tosalaka suivi. Euti kotonda awa, maître Nicolas ake apepi yango, abengi mutuka, bapepi yango. Eza fondation te ke basali yango parce que mwana mboka Eliezer aza député nde asali fondation te. Eza fondation oyo na baprovince bayebi na bino ya Sankuru, babimisa bato na bahôpital na Mweneditu, Mbujimai, Lomami, Kabinda, Goma, Sud Kivu, Congo Central, Kinshasa kutu awa koloba te, Équateur, Kikwit, Kasongolunda, Bandunduville. Eliezer ye moko aza moke, no asalingaka koya monene te, mais eza charge. Baimage oyo tuna asengisengi awa, ngai nalobi ke désormais, ndenge oyebi Fofana Epenge na tokomi wapi, ndenge oyebi Fofana Epenge pembeni ya mwana mboka Eliezer, plus surtout bino bato ya poto. Nde boyebi valeur ya Epenge Fofana. Parce que prophète aza na valeur na mboka na bango te. Mais esalaka ngai esengo, nazotambola boye moto atelemisi nga, ah Fofana Epengi, ozala nde mwana moke boye. Ngai nauti boye. Nazalaka na Espagne. Ngai nazalaka boye. Aza na droit na erreur te. Aza na droit na erreur te. Biloko eye mpo na bato esengeli bakolo na yango babénéficie. Biso bato toza représenter mwana mboka Eliezer, toza na besoin ya kozala orgueil te, toza na besoin ya kozala na lolendo te. Mpo ndeko Eliezer aza mokonzi te, mokonzi nde peuple oyo evota ye. Yango omoni atongi école, alobi merci Lokunga. Alobi merci Lokunga, akotonga nanu ndako ya kolala, ma abandi d'abord na éducation. Oyo eza chat de bataille ya distinguer première dame. So bato balingaki distinguer première dame maya na makambo ya kopesa bato biloko ya kolia, kokabelaka bato ba vivre fait, kokabelaka bato ba chaînette, mais lokola ye naki kosala na éducation, oh maman Denise akabaka te. Na yebi yo. Moto azo préparer avenir alobi. Dans 2 ans tokobanda comprendre que non bato tele basisi na Italie, promotion tele basisi na France, promotion tele basisi na médecine. Oyo eza nini? Préparation à distinguer. Kosala fondation te soki oza na motema na bolingo te. Toza na ba fondation ebele, mais babetaka lisolo nango te. Histoire nango ebanda ndenge nini? Lelo oza pasteur, papa no ya molimo nani? Lelo oza na fondation, siège nango eza wapi? Lelo oza na fondation, action nini osala? PMS eza action moko, fondation moko ya ba banderole te, ya ba photo te. Yango nalobi na mwana mboka Voldi, tobanda nanu awa. Natangele bino ba province oyo PMS esala, ba centre oyo ba bénéficia. Centre ya Kalembelembe ezika awa, PMS emema ba mousse, emema ba tôle. Penge Fofana, nazwi engagement. Kikosen PMS. Soki bomoni nga na moto ya mibale wana bokomona Maître Nicolas. Merci na mona mboka Voldi. Nalobaka toujours tobunda. Courage, détermination, honnêteté, fidélité et futaka. Merci. Soki olingi ocharge conteneur, olingi osomba TX, benga Kadi. Oyo nga nalingi nasomba Amer, benga Kadi. Wangler nde ezo régner. Porte moko to 4 porte, benga Kadi. O Hyundai, o Mitsubishi, o Nissan, o Prado, o Evoque, Kadima aza prêt. Ah, bandeko na biso nyonso na RDC moto oyo aza na posa atinda biloko na ye ekoma na kimia nyonso na Congo, aleka na agence Winner Star oyo bureau ezali na République démocratique mobimba. Soki boye awa, bokozwa ba réservation na bino, visa, hôtel, et puis bato bazali awa oyo baza chargé ya kosunga bino mpona kotambusa bino na mboka, kosombisa bino ba marchandise na kokanga numero na ngai ya telefone. Ndeko akopesa yango, ekozala wana mpona motu nyonso oyo alingi aya kosala conteneur na ye. E mpona baye oyo bayebi lolenge ya kosala conteneur te, nga naza motangisi, nakolakisa yo ndenge okosala, ndenge okosala mpe ndenge okoganye. Oza moto ya sika, oyebi te ndenge nini okoki kosala oyo basalaka conteneur, ndenge nini bakakaka yango, ndenge nini nakosomba eloko nini, nakosala ndenge nini. En tout cas wana eza mosala na ngai. 19 ans d'expérience, 19 ans na Dubai, na mboka oyo, kaka na domaine moko moko oyo ya kosombela bato biloko, kotinda na koyamba bato basombi biloko batindi.